tata likolo zali mbukano ya nkembo awana shine sika yokutia kama kuluna yo isika bisubana na tozali na mukolo molelo tozane sengo monene ndenge oyi salamaka na oyo toza kubienga tata mfumu ndongo lelo ndenye komama tozali ba oluferete oyo akamati ebonga ukiti oyo munene ndenge leki na yazalaki ye tata de lunga na Salomo azali na biso wa papa ndenge bozali kuyoka kolila na biso pasi leki kasi tozana esengo tika papa tozana kundime ya solo kemo nyoto zali kusenga yango ndenye komama tokozwa yango tika tata mfumu wa mbanza okumisama ozwiye bonga oyo leka yalakina yango tika to landa yo tika to tosa yo mpoete chime yinga mukiri mubimba kanisa Kongo Angola kanisa Kongo Brazza malgré bazana bisote papa to lubanini mawoto senye like na bisuke boko pesa biso ikoki na kombo tata mwana mpe elimo santo tusamba ozunza mivra merci bwani olo shomo nini o shobwani impo kesu boko impo kesu mbanda ngungu impo kesu to matali mayo papa nkulutu papa fuma mbanda papa o shobwani papa fuma longo e biba muje o shobwani papa pike ne sao kati ne yale selemi ombe na bwani asa impo utumo unshumo kiliba ileba asa unshumo tiyo ngomon papa mpasi ukilimaza mpasi ukilubima Afrika ubima belibi juo leta ojiba lingoma etateki moki mbangfe mvela ntukumisato boloko papa mpasi na asiwa ombe na bwani olomfuke papa mfuma longo olikibong okiti nene kala nekaye olo nazanse kwa zanse mekuime nemele pionse papa nkulutu papa mfuma longo kinsa yebe mama meka umama melepi ombre na bwani papa ongamon bwabe jube leta mfukujamu ukilubima Angola Brazzaville yaimpo ukila kalamo bwa mejime semese de fukuja ko wasobunye kasi jeza bunye so ko subele ku le pale kielisa ko soje nzambi ompaka nakitsa tiongomon ko jeza bunye so yem paso bunye o generalité ya moi yuli musanto Munkumbwa se ye mwana ye mwanda velela Tata Simoni Kimbangu inge wabangu lafika ya swama ngevo mena kulumonso simenda kuluyakala simenda kulumonso inge wayiza yembasi za kuzazi tatu makesa mu matela mane babole baveko kele munsi yankaka kabena yetu wako muna meso kansi muna mwanda bena yetu tata dialungana Salomo luandelua tata dodokolo ngeko kwa teka sala muna tandu jansinkulu walombedi tata tarantalwa bantu yena kina ndamle mase balombele nlemvo kwa bamama balombele nlemvo kwa bana muna sumu edi dianatankaketo Adami ye mama Eva bale mwalombele nlemvo idi ya unza ya mvimba ya singwa tata utuyindula mbenge kwa kuantete nge kwa kumpewa mbanunu tata dodokolo kutari mbize toko le 24 décembre tuvoete nsaku tukatudizo tunyongonokene
bikonko bya ubiya tata utuyindula kutalimambi metoko vovandinga zuliye ntoto bya wizana enza ya mvimbe akale na niku kadi fwe timone kamubana betoko yevu betoki beni samu yeluvuva mu bikonko bya ubiya bekatwa vewazo muzola kwangese ye mwana ye mwanda velela. Amen. Batata pe ba mama, biographie ya papa Dialungana Kiangani Paul Salomon, tokotanga yango na français. Pe tokopesa kopi oyo na papa Bobei, nde abana kotangela biso yango na Lingala. Na français soko batuni qui est papa Dialungana. Tokozongisa boye. Sa grandeur, papa Dialungana Kiangani Salomon Paul, est né en Kamba le 25 mai 1916 de papa Simon Kimbangu et de maman Mouilou Kiawanga Nzitani Marie. À l'âge de 5 ans, soit en 1921, son père s'est mis à l'œuvre du Seigneur Jésus-Christ en sa qualité de l'envoyé. Lorsque papa Simon Kimbangu fut arrêté et condamné à mort, relégué au Katanga, papa Dialungana, sa mère et ses 2 frères sont aussi arrêtés et emprisonnés à Mbanzangungu, alors Thèseville. Dans la prison, papa Simon Kimbangu dira à son fils Dialungana que lui sera relégué au village avec sa mère Mouilou et sera établi gardien ou sentinelle de la cité sainte d'Nkamba, Jérusalem. Tandis que ses 2 frères, papa Kisorge Daniel Charles et papa Diangenda Joseph, sont internés à la colonie scolaire de Boma, toujours comme relégués. Papa Dialungana Kiangani vivra en résidence surveillée. Plusieurs fois accusé et jugé, il répondra aux multiples appels judiciaires en Kamba et à Thèseville, à 70 km jusqu'au 21 décembre 1959. Au village de Nkamba, papa Dialungana s'adonnera aux travaux de champs. Il apprendra également le métier de couture au village. Papa Dialungana Paul Salomon fit ses études à l'école du village lorsque le gouvernement colonial autorisera l'ouverture de l'église ainsi que les écoles dans la région de Bangu. Durant cette période de chasse, de persécution et arrestation des kimbanguistes, papa Dialungana suivra sa formation biblique chez les protestants de la mission baptiste de Gombelutete. Pendant ce temps, maman Mouilou Marie, sa mère, ainsi que les notables continuaient à prier clandestinement dans l'église kimbanguiste. Papa Dialungana Kiangani s'est marié à maman Kiwasi Souloua Kisika, d'abord coutumièrement, et religieusement dans l'église kimbanguiste, toujours dans la clandestinité. Mais comme catéchumène dans l'église protestante, les missionnaires de Gombelutete voulaient que Dialungana soit baptisé par eux et que le mariage soit également célébré dans l'église protestante. Cette proposition des missionnaires protestants n'était pas acceptée par les notables de Kintouadi et refusèrent de ne plus se faire baptiser ni célébrer leur mariage religieux à Voula.
Les protestants lisent la Bible, disent-ils, pendant le mariage, comme cela s'était réalisé au sein du Kimbanguiste lors des cérémonies de mariage religieux de Papa Dialungana. C'est que Papa Salomon n'avait plus besoin d'un second mariage religieux. De son foyer avec Mama Kiwa naîtront 6 enfants qui sont Maman Kwakia de Suzanne, Papa Kimbangu Kiangani Simon, Papa Zako Kiangani Jean, Papa Mbenza Kiangani André, Maman Sona Mouilou Marie, Papa Diangenda Kiangani Joseph. Concernant le baptême de Papa Dialungana Kiangani Salomon Paul, vu l'âge avancé de Maman Mouilou, les notables de Kintouadi avaient demandé les renseignements à Papa Simo Kimbangu en séjour de relégation au Shaba ou au Katanga au sujet du baptême, c'était en 1948, car il fallait que Papa Dialungana soit baptisé. La suite en était qu'on ne pouvait pas baptiser dans l'eau, mais plutôt un baptême spirituel. C'est-à-dire tenir les catéchumènes en lui imposant les mains au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ainsi, après examen sérieux sur la conduite de Papa Mfumambanza, il plut au notable le Bambuta d'alors de baptiser Papa Mfumambanza pour aider Maman Mouilou Marie dans ses occupations spirituelles. Papa Dialungana était le premier chrétien kimbanguiste à être baptisé spirituellement en 1949 selon les rites kimbanguistes. Et c'est lui-même qui nous racontait ces récits il y a déjà 1 mois en Kamba. À partir de ce moment-là, on a alors le baptême spirituel comme l'a dit Jean-Baptiste, je cite, « Je vous baptise dans l'eau, mais celui qui vient après moi baptisera dans l'esprit. » Fin de citation. Les officiants de cette cérémonie de baptême étaient les notables suivants. Tata Kinyuka Alphonse de Lukengo, le nom que Papa Dialungana nous a communiqué. Tata Diatuka Pierre de Kiana, de Nsenga. Tata Munku Samuel de Malanta. Tata Ndongala Nkondo de Mbanzangungu. Tata Lunkotela Nathanael de Mbanzangungu. Tata Mfuka David du Congo-Brazzaville. Tata Nkunku Philippe du Congo-Brazzaville. Et Tata Jean Moukoko de Massang. Profitant de cette reconnaissance tacite en 1958, Papa Diangenda annonce à Matadi Mayo la première organisation à laquelle Papa Dialungana Kiangani apposera la signature le 9 novembre 1959 sur les documents organiques adressés au gouvernement colonial belge pour l'obtention de la reconnaissance officielle de l'Église le 24 décembre 1959. Et je voudrais préciser que ce document adressé au gouvernement colonial belge n'a pas été signé par Papa Diangenda, mais a été signé par Papa Dialungana, bien sûr avec autorisation de Papa Diangenda Joseph. Papa Dialungana Kiangani Paul Salomon est porteur d'une médaille d'or de mérite civique. Il est aussi grand officier de l'Ordre national du Léopard. Papa Dialungana a écrit plusieurs livres. C'est un grand écrivain, alors écrivain biblique, religieux, spirituel. Et je m'en vais vous citer les titres de ces livres, de ces écrits, qui sont écrits en Kikongo, que le secrétaire général vous fera l'honneur d'organiser un groupe de traducteurs en toutes les langues, et toutes les régions et tous les continents seront représentés. Ces livres sont, donc le titre de ces livres, Tufim pour le sono qui en Kandanzami,
Nsiku ye malongi madibundu. Nsikulusu adibundu. Nzambi kazolanga masumuko. Ntiamusu alukwikulu lweto. 6. Yerusalemi imbanza nsilulu. 7. Tutunga kinlongo kya nzambi. 8. Nkembo ntatu nya Yahvé. À la mort de Maman Mouilou en 1959, Papa Diangenda deviendra chef spirituel et représentant légal, tandis que ses deux frères, Papa Kisolokele Daniel Charles et Papa Kiangani Dialungana Salomon Paul, deviendront chefs spirituels premiers et deuxièmes adjoints. En 1992, au mois de mars, le chef spirituel premier adjoint, Papa Kisoya Lukelo, meurt. Au mois de juillet de la même année, ce fut le tour de Papa Diangenda de nous quitter. À partir de leur disparition, Papa Dialungana Kiangani Salomon est devenu chef spirituel et représentant légal de l'Église. Pour concrétiser cette élévation comme chef spirituel et représentant légal, il est de coutume qu'une déclaration soit signée par les membres effectifs qui sera déposée au ministère de la Justice. Déclaration qui sera publiée au journal officiel. En voici la teneur. Conformément à l'article 6 des statuts de l'Église kimbanguiste et à ses règlements d'ordre intérieur appelés principes et méthodes, les membres effectifs de l'association sans but lucratif Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, ont fait une déclaration suivante. Nous sous-signés, formant la majorité des membres effectifs de l'association sans but lucratif Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, qui bénéficie de la personnalité civile en vertu de l'ordonnance numéro justice /2/149 du 1er décembre 1960, modifiée par l'ordonnance numéro 143 du 24 septembre 1962 et suivant arrêté ministériel numéro 87 du 31 mars 1967, approuvant les statuts et la nomination des personnes chargées de l'administration ou des directions de l'association sans but lucratif Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé Simon Kimbangu, déclarons par la présente avoir désigné en date du 12 septembre 1992 la personne plus amplement qualifiée ci-dessous en qualité de représentant légal, chef spirituel, sa grandeur, Dialungana Kiangani Salomon Paul. Fait à Kinshasa le 12 septembre 1992, signé lui-même, les membres effectifs Nkimu Alexandre, Libende Alphonse, Saint Jean-Claude, Nkama Alphonse, Mantui du Jean Désiré, Tulomba David, Nsambu André, Sambiak Stéphane, Todi Edouard, Kuntulu Axel, Walomba Samuel, Sala Jean, Ngoy Eugène, Mbiavanga Bernard, Kwamadio Dominique, Mukula Cyril, Bindama Anselme, Mbemba Robert, Banimbadio Albert, Zosai Thomas, Dibaka Samuel, Mawete Thomas,
Ntweba Philippe, Mfumu Zakari, Iyolo Evariste, Biselenge Alfred, Makambi Edmond, s'il vous plaît, Mfoko André, Maïmbi Marius, Nkanza Samuel, Moutedi Georges. Chorale.
na yo nzambe wa biso yo somoni deja makambo mafani ya tumbi na kati na mitima ya bana mpona kolakisa ke toyali na tata mosusu te yo nde ozalaki yo nde ozali yo mpe okozala kaka na biso omoni ndenge balakisi biso yo bantu oyo basinyaki stati na mbula wana me na kati na bango mingi papa bazali te basi bakende kanisi na bango tala mokili biso moye tolakisa yo mokili ezali na yango te mpona nini toyokaki mpe tozalaki koyoka mbala na mbala réponse na yo mpona biso soko mpasi ezali na mokili biso moko bantu toti yango ekasi lokola biso bana tomemaki ngambo yango wana botikaki kiti ya bokunzi na mokili ya nkembo dikolo bokiti awa mpo boya koluka biso tozunga na esika toutaki mpona nini toyali kaka bana mayele ezali te kanisa mokili papa olandaki bondeli malekaki awa toyali kaka batu toyali lukula ngulu obendi ye na mai po akende kosukula akuliamba kasi akukende na ye te oza kumema ngai epai wapi okai nga na singa okende koteka nga obuma ngai kasi ntango okuma na mai tozunga na mboka omoni makambo na yo yo muntu omemaki ngai awa esika watika na fana na ngai awa kende na yo ngulu aliyi kozunga na yesusu na mboka te ndenge basala biso mayele ezali te bososoli ezali te toye kumipesa epai na yo mansoma koleka awa programme ezali na maboko na yo moko tambulisa biso ozala na biso banda na ebandeli te na suka onkumbu ya tata ya mwana mpe elimo santu amen batata bamama bajene balakisi biso oyo afandi na biso awa ayali nani tolandi biographie na ye meme tangu papa Fuma Longo ube papa Nkuruntu basali kuluba mingi mpona papa Mfuma Mbanzi ye banda ne bande atikalaka kaka centenaire toyibi yango mosala ya centenaire nini butu to moy azali kaka na porte mpe toyibi yango kende ye muntu akotisaka boy bayini na bomoy mpe obie boy bakufa donc ye nani toyibi likambo ya nkolo Yesu toyibi pentina yango ye kaka muntu alubaki na peteleke fungula muntu moko mpe ayibaki te nkolo Yesu azalaki na fungula azalaki na ye te kaka bibisi likambo yango ke fungula ekotikala na Saint Pierre sikawa oyo afandi na biso awa toyibi ye azali nani na maluba na ye alubaka na biso ike nzambe basalaka ye kuna te kaka awa mpo ye afandaka kuna ayibi basengaka bolimbisi na nzambe kuna te kaka awa ndenge tozali kolanda papa Mfuma Longo okukuzala meme 1000 km/h metango kukuma wana stop exemple oyo toyokaki na munoko ya papa ye moko papa Nkuruntu amonaki ete soko nalandi baleke na ngai bakupekesa ngai tika naleka direct akuma na porte akende kukuta papa Mfumambaza mutanda ozokondelewa ewotu mukando oyo papa Mfuma Longo kanisa kaka likambo toyokaki yango wana kaka ndenge ya na bango bakeyi biso soko bazali meme sika moko bango misaka kasi sika ngo papa Nkuruntu stop mukanda ebongo kozala ndenge nini ngai kuna basela kanzambe te kaka awa kuna basela kabodimisi te kaka awa sikawa yoyo ayebi biso nesika na sikoyo nkolo Yesu alobaki
sokona yaki te me omemi na bino masumu te kasi na yaki oyoki ngai omoni ngai na nasala nyonso nasali na keteketeki mosika makambo ya boye eloko mbango papa malifufukila biso makambo toyebuyiba te bayibisi biso yango nzambe monyali kosasalaki momui oyo kinilelembe mpona momwini esika bango bakiti bandiki kotoyele na nasosote na basolaki na biso nyamnyamana koyila biso tajazabisoila ososala moyebana okokendelela ekolosokolani okolani tendala makambo sikawa ikambo sosali na yango kuna sisio ko bapepesaki lelo ikokozenga polisi Adam eyalimino Eva eyalimino ndenge na bisi sese yangulo anu yimanyimaki amen oyeso yange ndenge ni sisusu akatasa sikobamba ndenge ni sisusu kazi wewe bana ozenga polisi sinokubona na pati kuleka oyo kumona kina na kumona yako ya solo papa esalamu esengo na biso tango tolaki mwana kia le bato na basaka eteto lumite ko kwati na mabena biso nyos mungu na mungu azala na sengo ya ndenge susu lelo pe olaka biso ke na ya bebe pas pasaka wana foi mama donc masumu na biso epesikika na mnamoto chanso yo banana ebandana na yango atanga ya kala ndenge tolaka kipasei basaka yo bande mungu ekasa tanga kama yele ya ndenge susu kokekile biso tosali kulia na mino tosali sekeka na mino tosali kusala na mino kekoza na mako nzambe yoyo apambane kono yesu yoyo ya ndenge na biso emwe yesu sosona ezenda na yango papa matono na biso eloko nini ekotungisa matono epai na mino sokoyo ya mbaka na kati na motobe na timima meme ba grimo ya zeto ya mbaka na mino papa kama mema ya kote parce que témoigner ya solo komisi sona ko voto topic to so za moya ya teko ikamini ile sisi monene na baba moya ya teko banana ba so za mema sona ya wana topic ya ile kwa kwa na papa matono to tundisa to kuzuila ya ndege ikusana ya ndege baje oya na baba mmetize wana oya notino papa na maso nyonso tosalaka tosolelesenga kibolisi elelo mpe tozali koletekaka yango olimisa biso kanisa bukidi papa kulila oyoyoyawana bonde pasi tokokutanga meme awana ngamu meme na Angola bantu basili ebino botiaki mubete muntu akukubuma muninga na yete makile supana malade ya ndenge na ndenge papa yokela bisomawa pona matondo yo tokozungisa nayo ezala ya pamba te me bana batanana mulongo kamata loko wana Aye, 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 aye,
tolobi yango te oyo tokokamata. Tosala mosala ndenge bozali kotindila biso tozala bana na yo
yo zala tata na biso banda lelo tina suka molongo o wana tosengi yango na nkumbi ya tata ya mwana mpe Elimo Santu o nkumbi ya tata ya mwana ya Molimo Santu. Ya mwana ya Molimo Santu. Unkumbase ye mwana velela tufukamane mukutula matondo kwange tata nzambi inge mfumuti Yesu Kristo tata kalutali masumu metoko nkenda za bene tulomba kati nkenda zange za mbandu embanu unanzola wazolenza ikuma watuikila mfumuti Yesu Kristo njona wasisa uwete wazulu wakiyeko la vanakuluzu menga mani mantalu makituka silikulu munzavimba munange mfumuti Yesu Kristo mutubundile vuvu munange mwana mpuluzu wetu nge watuzaisa muna konsa mfulu lukala uvo lukala lujinu lu Yesu muna mfunu zake mfumuka nzambi nge usinga kala varakati wao kena vo tunaje kauna vuendi wa tukabatata bamama matoko yuzindumba kamudia mudia nkakako mudia luyinulu lomfundu zake mfumuka nzambi lumbu sambanu chansambadi kiwavunda lumbu chavunu ilumbu chavundu bantu batwa yengoloka muna nkembu mpila peto mpe tunaye kesi kia fwana unankutakana wafukiki kadi nsilulu zange tata nzambi zilunga mbandu imbanu tunaye nkangu una yetu wafukiki wazingira mbanza kisasa wide binyongo bina yetu nsi ikondo luluvuvamu tata dudokolo kutuyambulako tusimba muna lunene lwako kati nge unzambi muna unzambi wako mana tuli milenda beto nge tata nzambi nge ulenda ngamo tata dudokolo fuenkenda kati nkenda zange zambanu mbanu watu kitula kati nge ukitula nga jambi chambote kuna utombo na nsi buitwa diatela
kansi katudimbu livuvu ko tubundi livuvu kadimu na nengolo muna mutukanga nzenge tuwiri ngimbululu tuwiri bisambu tuwiri ntangulu yensasu bikambongo ina ikununu yiman kaman kamari makumatani so ko mana mavanga mana bapunkiki mono yimuntu vo mono bete tubandu ngetata nzambi ngeyuvanganga ngeyuvangululanga imama manene mano avanga mana bapunkiki bika mwanda velela nzambi wakala munanzwantima muntu kali twasakala silu wasavo kana mpasi kana wete fumoti Yesu Kristo ilande itata simuliki mbamu ngei watu kanyira di amulido tukamuna mvofuna limosi kama voyi makumule mosi silu unange wasawo dosia lufilisila ntumwa ikuiza kwa yeno kwa makanda mawoso no ngatule yekesi kafana kansi zei pila nani kansi katulimbula nga vuvu kotubunda nga vuvu wongeye kuleni kutuyambula pika wanungu na kusilini salika kukenda kuntwala tukamatoko bandumba bambuta pika mfumu dodokolo wakala kintwali betu katubundi livuvu mumake kako mungenzami ya moyo tusaku munu tulombele pika wakala elivuvu muluiza tumuzamvimba mkuma ngaise yuyo mwana velela amen batata yeba mama matoko yezindumba tuna ye kiesi kafana unalumbuka unu kwa maana mapanga mana buna mote tukala ngolo buna bisambu mana tembilenda beto tata nzambi yana ulena ngama kadi nsilu za tata nzambi zena ntango obo zena mbanu zebo muma woso matamune mpasi tusile bubu mana tembilenda beto tata nzambi yana ulena ngama tuwiza na nene futi kala ana katika bisadi byako bwana katika bisadi byeto konso fulu kina chusadilanga kala mbandu mosi ya zola kala mbandu mosi ya ngwizanye nzambi ukututalanga nzambi ukutudiatisanga unantangu za honso pika twakala vuvu kafana mana timilenda tata nzambi yani ulenda ngamo idinavo tukala kakangolo munabisamu mana mawoso non silu za tata nzambi kafena ndio na zakatula kwa hivyo nina yamulako unabubutu na daka program zankaka na mingi mana matole milenda unu kansi ngene bitumbi kakatulenda bika mfumuka sambula tukatata toko ndumba mana tulimilenda betu tata nzambi yani kakaulenda bika nsambu yeluvuva mu byakala munkumba se iyo mwana velela amen.